Mbote mbote lisusu na balandi news ya bomastress.com. Bomastress ekoti lisusu na banda kuna bino. Merci na ndenge boyambinga pe bo s'abonner na chaîne na biso. Bomastress ezaka ko bomastress na batante o vandi na banda ku na place o se stressaka, o tiaka ba souci mama soki singo lia lia, soki singo prier, soko singi o sale loko mubu esala mama zala à l'aise. Kokanga malabiso na banda ku mama komi bomate eza pona tamo benza mbaza na contrôle. Lelo boma stress e libino nini naza nanda ka mama bokilo nanga ba servi nga makemba ibota na nzambe botala ba problème ba servi nga makemba na minute onde tolo bano boy mama bokilo nanga azo bongama po kitana se akene ko somba koka naza na chwate il faut na lia makemba ngayo mama. Voilà maman Boklou Langa, Azo Solisanga, Azo Lakanga Neng Azo Bima. Tes problèmes, tes maman. Tes non-sala, Nanga Sona. Nya, Tika Basani, maman, Nga Lansouko, la Nyo, Se non-sala, maman. Wana Nanu Baba Lyote. Nya, Bomon, Nibo, Natali Sima. Mama bokilo abimi. Eh, nzambe. Eh, mamoyo. Nini nangayo? Oh, nde ngari. Na kwa te fona kita mabele pona se retrouve. Eh, ma bo kilo. Nini nanga mama. Eh,